qui ewa na la dona affaire à bolingo ezate baza ensemble bazo bima baza ba makango baza copain copine oui mais eloko ezawana eza bolingo te likamuni nezawana bolandanga na lobana binongo na malembe nyonso boko comprendre ndenge bozawana si bo comprendra kina bino mais mo pepe oyo ya internet ezo mema bino na rando mais orke ezali kamba bolingo siko foko yeba soki bolingo ezali to eloko nini ezali na kati po bato mibale mwasi na mobali soki tozomona bango bakomi ensemble kope copine kimakango alors tomoni troisième moto mbala moko tobungi nzela tokomi na kibombanda tokomi koloba makambo oyo to imagine to oyo bango balingi bapesa biso ya lokuta alors bolanda ngai mbote ba papa ba mama bandeko mbote barando na barandonet mbote batoyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te mbote ba jeune garçon na ba jeune fille mbote bana mike na ba bébé mbote ba sainte Anouarite sainte Thérèse sainte Ingrid Kabongo bandeko giwe gi yewa azalaka na poto gi yewa amonaka mbongo na ye abetaka bakopi na ye akitaka kin ya tro akitaka na mintuka akitaka pe na mbongo bino moko bomoni eloko ya liboso soki gi yewa alingi mwasi wana donc akobengisa na poto soko abengisa na poto te gi yewa akozwele ndako akoinstale bien akovandise bien mpe bakobanda kobota pamba kutu teme fo apresente na famille donc fo atika mokanda soko alingi mwasi wana bino moko botala bien na lobi boy bino moko mpe bozebi ndenge azali gi yewa bayembaka ye aza jeune tonton me kitoko mobali kitoko aza na mbongo na ye azomona ayebani na ba musicien epuis basi bazosepela na ye alors soki mpenza alingi mwasi wana akosala nini eloko ya liboso eza te ke boloba bafamille ya gi yewa bayebi mwasi wana mpe bafamille na ye bayebi mobali wana non wana probleme eza te biso nyonso toutaka poto touta poto tokende afrike donc ezalaka boye na afrike mpo na bana oyo babotami awa ntango mosusu boyebi te na afrike soko kiti oza parisien don mwasi nyonso don presque nyonso mpo exception ezangaka te mais presque nyonso ezala baza na mbongo to baa na mbongo te soki alingi yo yo olingi ye eloko ya liboso alingaka bamona yo na ye bolingani aza na mobali ya mwana poto bakamaradi na ye famille na ye alingaka bongo donc eza facile mpo bamona ye deja ye kutu famille na yo akolinga bamona ye kaka na désert du temps litoyi
akuta na famille mobimba. Yango mobali ya poto comme giewa bayembagaye mobali kitoko na mbongo nae en tout cas amona na famille amosi to mosi amona na famille nae eza zero ena tina te voire même soka pesikutu lettre eza na tina te mais giewa awawa même symbole wana asali yango te asali yango te na Carmen Odia azape na la dona asali yango te. Donc, loko la polémique ebimi boye, giewa aza capable atika mukanda pakanga lupango. Bana poto ebele pe basala yango. Tango eloko moko emenase ye, apesi mukanda akangi lupango. Soki botie tembe botuna bamama ebele na bakoko na bafia lelo mingi bakangela bango lupango na mibali ya poto babala bango te. Bakosa na bango ndengwana sans raison to balukeli ye motif alokuta. Alors la dona ndenge aza na giewa bozoka deja na bato yo giewa asombi po giewa mida abengaki ye akatelaki ye telefone. Sima nango ndeko mosusu abengaki na konte ya giewa mida akataki ye telefone na direct. Sima nango basololi essai de Panama na mida na giewa to na bato ya giewa. Donc giewa akomi sponsor ya essai de Panama na mida atindeli bango mbongo babando bwaka esikoyo asombi bango na mokuse. Bolanda bien sikoyo giewa aza na problème makambo basi na ye oyo baza kolobele mabe na bamida mbala moko bashanze. Donc giewa soki botali bien aza na bolingo ya mwasi moko moko te azosepela na basi yango. C'est vrai alingaka bango akendeke pe azobima na bango. Donc eza ndenge moko ndenge alingaka sapatu na ye ndenge alingaka voiture. Bandeko giewa oyo azosala ezali azosalela kaka kombo na ye na kimobali. Bon kimobali na ndenge mabe po mobali comme mobali akokosala biloko giewa azosala te. Donc giewa asosala boye bayembaka ye alingaka bayemba ye azokita kini ntango akitaka mpo na ambiance na basi na makambo mosusu akosala me mingi amingi ambiance na basi ntango azobima na basi oyo ya kombo alors mpa na ye ezosala bien ezosala bien te mpo aza alove bango non eza neti bazomona ye azotambola na voiture moko eyebana eza neti alati elamba moko ya kombo yango nazokendeke la dona na giewa bolingo eza nango te oyo bozoimagine giewa aza moto bongo te. Donc ndenge moko na Carmen Odia alingaki ne kobala te soka balaki ye loba zwi baku na vi ebele ou bien makambo moko echanje na vi na ye etindi abala ye mpo motu mosusu akoolinga ochanje te me makambo ye na vi na ye esali ye achanje ndenge wana te bandeko wa ndenge bomonaka moto aza na mbongo ntango mbongo te esili bakamaradi bakimi bandeko bakimi akomosambela. Donc abongoli motema ata koloba babenge na nkolo me so botali vio achanje ekotindekaka bongola motema ndenge giewa ayali preuve ango wana abima na mamomoloba mazowanga na ye soko moni mobali abima na mwasi mwasi yango tosala neti akomi mabe to mwasi yango akoma moto aliboma to mwasi yango
akoma kotega ndunda atambula makolongolo. Tomwasi yango alongwa na Gombe. Akoma kovanda na Kisenzu na suka soko moni ye kotya ye sokate. Soko alobi ke mobali na nga moteme ezala nani boy. Bato bakondima te. Sikoyo moto wana soko alobi wi nazala mobali na ye bakokamwa baoloba eh. Na mwasi abo ondimi ye kaka. Sikoyo giewa aso wanga na mamu moloba na kadra bongo. Etanke mamu moloba aza mabete. Atikala ndenga zala liboso te. Sikse eza na ngopeka aza na kombo ne mamu moloba. Internet to ebiye. Bamisupe bayeba kie kom danseze te. Me lokola akomi lisusu. Jar. Ya basi giewa akowolinga te. Ba forme ya basi giewa akowolinga te. Giewa atindi bamida. Don akosi bamida. Akosi ba ese. Na mela na bimana mamuluba te. Na mela na eta kopa maite. Ata kutubwe eloko mokote. Wana makambo ba bamida bazoloba. Na ba ese de Panama eza lukuta. Nga na zondi mela mamuluba abimana mamu muluba. Na yebi bie mibali apoto denge bazali. Na yebi pe de soki bakiti ndenge basalaka na ndenge bazongaka. Nga moko na kokita kini pona kosala une semaine te, deux semaines te, me pona kosala deux mois, trois mois, une année. Donc, nga moko pe na bana kokendele kaka ambiance. Alors, na yebi bien, na bana kozala pe, na bana poto ebele, lisolo kaka ya basi na modela vi, na yebi très bien. Na poto pe awa ndenge moko na sola makambwana. Donc, sur 100%, na hebi ndenge ba rezonaka, na ndenge ba salaka. Ya giewa, nana tina, na solora na ete, me ezo lakisa. Alor, soki la dona abeti tatouage, na kombo ya giewa, na nzoto, bien sûr, la dona za mwasi, la dona mobali azo luka basorte ba giewa. Ataza mokolo nae maza mobali kitoko. Mbongo apesa la kitoko. Avana kana poto, ye la dona revi na epe azana na poto. Soki pe akomi na poto, babengi siye na mobali ya mwona kambongo. Soye mobali yango nanda kunea na mwasi, atindie pa mususu. Mela dona akomona ngo paradi. Obalinga, obengisinga na poto. Ozo lengelanga, me otenga pa mususu nazana nganga moko. Yo oyaka ba dimanche, ba samedi, obye une fois na mwa. Alor la dona. Ako beneficie, yangwa na fatia tatouage, soka changwa solo, na kombwa giyewa, pwa kanga ebyen. Ala kiseke, mutu mususu na monite ezayo. Peza ye solo, mutu mususu amonite ezaye. Parseke la dona, nenga zawana. Soka zi mobali mususu apari giewa na Kongo. Mutu, muninga na teet, alor, akoki ertu nzoto na nzoto. Me apesa ke logote, ba mike mike ofitire zate. Nazi aluja bando yo kilae, Ekoza mobulu. Soki alingi mobali moko ya depite, foko bomba maka, fwa bengi sarai kende kotoyo, bozwa ibo tike kotoyo, atambula gana senganti petia makambu. Sirve na Kongo, soki pa trompe ya zo banga, soki pa zo trompe na mutu, mutu angope chantage, donk makambu ebele, mela dona na giyewa. Et vous kende bien. Parce que, tant ou la dona a ou linga giewa, soka zana mouta théâtre mo balingana, tout garçon mo balingana, garçon ana yebike, ya komine na giewa, la dona pa boy garçon ana. Tant ou la dona a komo bimana giewa, giewa zo pese mbongo, a zo tindele bilamba, garçon o ya kala,
baza kubimane na bolingo. La dona mutalingi garson o makasi. Garson o talingie, me baza kubima. Shiko baboyani, me bapesa na gambote. Ermo basolo la, to batwa karche, to batwa pembeni, to muta grupa teata. Donc la dona a usala nini, a usala boy. Baboyani a solo, a komi na giewa. Siko tango bolingo zoke na giewa. Akipake na nyonso, asirve ya kae na bapeti na ye, bazomo na ke la dona, antuka, azana mutu mususu te kakayo, ek sinewana pe, baboyana, akomane na mutu mususu. Ope ya teatre, tobanako suspecte, azana mwasne na poto, awa pe na teatre, azana mutu mususu. Donk, giewa awomona pe, la dona, aza vid, azana mutu mususu te, na tatouage giewa mbongezo kendeka bilamba love na love na la dona alors la dona auza toujours na posa nzoto sekonde wana giewa apesa rate apesa ka paraza so kwa kikongo la dona aza gene ndenge misu na ye etimba solo na ye petimba mbebo na ye etimba alors nandimite azangi kote mswe zali ya kutimba te. Eza umaite presque impossible. Lokola la dona yepa timba etimba rape. Donk ba ex newana ba robanga bazwa problem na bato bakoma na bango sikoyo. Soki pazana makango ya ex na kata bato ya teatre a robanga na mutoyo azane sikoyo na mwasa poto. Alors, ce qui va coûter une occasion, bango mi balé, atana kati ya théâtre, atana nzonzing, mais ce qui va sololi en privé, debiloko. Kopeo na lobi, bongo ya na likamuna na lobano, la dona a loba oke na goya, a go tuna ba kestye belete. Po yebike, tang ba okuta na face à face, la dona eloko ko zanonga aposa a servir ye bilengi. Parce que copain wana aza ex a robomba makambutu po ye pas engagé so que bebeli la dona e bebeli paye donc la dona ndenga zawana tatouage wane kofanda mbongo a koliango bien kombo na ye na mobali comme giewa e kangami ezo kende bien donc la dona giewa akosa ye asakana na ye a manipile ye, a zoye lokola sapato, a lingaye lokola voiture, me la dona, ye pe kuna, a zo zwa oye koki na giewa, a za d'accord, pe a zo elengi, a zo zwa ngo. Bo kanisate, la dona kangara makolo, a zeli giewa a ye. Non, mwa si mokote ya giewa, oya linga na Kongo, na oto yebi te akanga makolo. Non. Soko kangi makolo, lobata mwana giewa. Azalagi jene, azalagi na kanisa. Na venta. Memuwa si moko te akanga makolo. Oui. Epui giewa, ndenga za wana, muwa si moko te giewa. Apesa kebi lengi, ndenge sengeli. Non. Azaka na poto. Giewa ye mongo aza konsya, apesa ka bilengi te, apesa ka bilengi, soki bakotani. Tango mosusu kutu, tango bakotana. Bilengi, la dona zwaka, na oya zwaka, na moto azana kini, ya kine leki. Na zolo bateke, pona puissance, pona nini, non. Parce que, ba mesana ko zala, ba mesana ko cha, ba mesana ko sangsanzoto. Donc, salaire en zoto ya mutuana, azana Kongo. Donc, na oya la dona, ekuta na kapamba pamba. Bandeko, kosangisa nzoto, eza puissant, neloko babengi, couple. Surtout tango bozana na aja la dona. Ha, kosangisa nzoto, eze loko mususu. Giewa, akokozala, oya za giewa. Mais ce qui la donne, la carte à Congo, tant qu'à Tikala,
asangisaka nzoto na mwana ina na mwana kimbiolongo tangu alekaka bana e ata une fois na semaine chaleur wana la dona tutisaka nzoto na ye na mwana tangawisi na mwana ina en tout cas la dona kolinga kotika ngo te yango boyokaka ko amour est faux amour est aveugle kochande muti eloko wana ekomisaka aveugle batoto bazomona olinga kosomba ina pa mwana oyo meye ina mwana wana nzoto wana tango etutaka ye nzoto na nzoto sikogiyewa ayaka na nzoto etutaka la dona bien parfumé mobali kitoko kolata pa ya la dona fonction ya giyewa pa la dona yango wana pe pa ya la dona aza d'accord nango bazopresente bazomona ye mwasi ya kiyewa bazomona abeta tatouage ya mobali alors la dona aza fiere pe la dona azokonte fitir na ye giyewa aobengise na poto pe tango aobengise na poto soki bakozala ndako moko probleme eza te soki pe bakozala ndako moko te owana kuta excellent kitoko akozala so libre na poto akozala pe na voisin na se na bango to na likolo abetaka pe biloko donc ndenge azosala kaka na Congo bon ndenge akokosala kaka na Congo mpo na koloba te azosala na boyi na tiaina probleme ndenge akokosala na Congo ndenge pe akosala na poto siko na poto akobanga mingi te giyewa boya ye mpo na poto akomi na poto poto ayoka yango deja eza mboka basi soki akomi na poto ata aza na Congo azoyeba ke soki giyewa boyinga mena aza na poto poto na giyewa nini eleki poto moteleki eleki giyewa po la dona aye moko ayebi soki akomi na poto soki mundele alobine bon aobwaki ngonda obimanga na garso moko totalaki na internet giyewa boya ye la dona akoboya ye sans kutu mundele asilisa makambo aboyi ye asigne ata 1000 papier na boyi ye na boyi ye na boyi ye na bali poto we donc la dona epai ya giyewa azomona kaka giyewa te azozwa giyewa banki mobikisi mozalisi ya bareve na ye jet privé oyo komeme na poto séjour la dona bakisa tatouage na litaku na lisoko betango lisusu lokola ya beleli na katre kwen ya mokili ke yo mwasi na ye ata aza na basi mosusu me yo oza mwasi na ye profite la dona oza na moma moko bien Carmen Odia ye mpe akomi na motu ne mosusu Carmen Odia ye mpe na kosolola ne nsima me siko na ye koloba giyewa na la dona eza kaka bazobeta esclave bobenga yango bongo ya oyo bamocroise koforme koforme banini bamoa bamo no we exactement ordre alphabet ou bien bazobetaka G de 6 te awa eza G de 6 to oyo akobeta double 6 triple 6 alie moninga agagne eza oui eza bongo bandeko eza G de 6 la dona beti D giyewa beti 6 apusani la dona beti 3 giyewa beti 6 bongo la dona tanga kobeta D6 mbala moko 60 la dona kombo wana okiyango bien no la dona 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 donc la kisi madame pour comprendre mais madame na niveau moko ya ba madame ya likolo sinote madame pako bengo señora oreba benga señora donc ba chomba la moko dona oza niveau mususu la dona.
Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandignonso, ya Elengyakomba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza isaote donc na ko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza isaote donc na ko le katisa na na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss. Bonté belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengyakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait une nyonso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, je suis Pekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, je suis Pekiama. Bonjour, je suis un peu plus de temps. La petite d'abord bonjour tu ben mbote belé na mon boss JP Kiyama wana na kwaza isaote donc na ko le katisa na pesa mon boss JP Kiyama boss de boss.